vous édifie. nalingi na fongo la parenthèse nalingi na biso yo muto kendaka ko juger batu na ba apparence peut-être muto yo monaka elombe na famille na bino ma réalité na misu na zamba za kelombe te peut-être muto yo bangaka na famille na bino spirituellement zalaka na faible. Bible zolo ba David azalaki un jeune homme mutu moko aza na apparence moko ya eloko te. Bible zolo ba tango akayo kika babani ko finga zamba Israël azongi simate. Parenthèse mususu na lingi na fongola ane oko permettre mutu se moquer na nzambe na yote ko permettre mutu afinga be fort ozo sala ba prière te parce que ba éviter le sambo yo sala kanini apporter la kayo ba éviter prière au sala kanini se memela ope na vie yango ko permettre te même na quartier même na ndako no mutu minimiser nzambe na yo. Est-ce que kopianga amen? Bible zoloba esika David azalaki David atelemi azotuna batolobi insécrétion nani azofinga nzambe na biso Goliath azanani yaya kobanga apparence ya mutu te kobanga arrogance na yete kobanga pe ba mbongo na yete oui ana mbongo aza arrogant aza ba relation ba connaissance mais devant zambo to obelela zelo otaza zéro na minute nzamba ko bende souffle de verticali le côté yaya kobanga apparence ya mutu azo combattre te kobanga pe multitude na bango te ko juger pe bango te na ba arme bango balati pour dire que ba arme na bango elekio na nguya. Bible zolo ba Goliath ngo sana David a remarqué Israël ezongi simekimi David a epsi bango bobanga eloko te bomona makamu nzamba osala Goliath ngana oboma ye bato bamona David lokola mutali boma nangina bisa mutu moko atalaka munene na likambo na ye amona ngo solution moko eyati amona ngo silipo na ye akomi komitepa tepa alobi naza komipesa chance ya suka ya mbaloso esimbite na tiki na ngana o forcer lisusu te. Je vais te dire une chose munene ya likambo na yo eza munene par rapport à ndenge ozomonela yango mais nzambe na biso aleki yango na munene pe na nguya. Il est capable kaka lelo lundi ya lelo le 10 apesa solution na situation na yo pe mutu oboyango te. Est-ce que kopiang amen? Kotan la te problème ya séparation foyer na yo kotan la te problème à stérilité na yo comment na grandeur à maladie na yo te comment na grandeur à ba passe na yo te mais mon est-ce qu'on nzambe o aleki passe na yo na nguya. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, shalom. Peuple de Dieu, Nzambe a pambola biso. Vraiment place nos souza, na yabi kozolanda biso na lingi. Opesa biso juste quelques minutes. Poto banda prédication na biso, na prière moko à quelques minutes. Continuité ya thème poto banda ki mbala oyo tikoleka. Tozotanga na no livre ya Genèse 49. Tozobanda na verset 8. Tokita nango kino na verset 10. Judas, c'est toi que tes frères célébreront. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Les fils de ton père se prosterneront devant toi. Judas est un jeune lion. Tu viens du carnage, mon fils. Il plie les genoux, il plie les genoux, il se couche comme un lion, comme une lionne qui les fera lever. 10. Le sceptre ne s'éloignera pas de Judas, ni le bâton souverain d'entre ses pieds, jusqu'à ce que vienne le Shiloh et que le peuple lui obéisse. Parole du Seigneur. Seigneur Dieu tolingi toyokayo bela biso. Grâce na yo accompagné biso na kombo na Yesu. Amen. Tozolo bela likolo ya thème o l'autre fois to abordaki thème o ya Nzamba pesa ki biso. Cette fois-ci je célébrerai. Tozwaki yango na histoire ya Genèse. Soki na Genèse 29 au mona place Léa aboti bana les oloba zamba mona ki ke Léa zalaki elongi mabe
azalaki aimé te, azalaki privilégié na makambo mosusu te. Nzambe kosalaka bandi opesi bana azobota. Aboti mwana liboso ya mibale ya misato ya 4e ya ekoloba, cette fois je célébrerai l'Éternel. Nalingi nayebisa mutu moko, oui, des fois Nzambe apambolaka yo, des fois kutanaka na opportunité malamu na vie, des fois kutanaka na makambo minene esalamelaka yo, mais cette fois-ci Nzambe azoloba aosalelo eloko ekotikala sujet ya adoration epa bato mosusu. Mbula o Nzambe aosalelo makambo o bato baobanda beta maboko bazoloba ça c'est l'œuvre de l'Éternel, mutu akosala eloko aboye te. Yango nalingi vraiment que cette année on se consacre yo mobimba liboso na Nzambe, o mikaba yo mobimba liboso na Nzambe, éviter ba distraction, ba dispute inutile, mimona yo liboso na Nzambe. Bible zoloba na verset toti kotanga ya Genèse 49. Qu'est-ce que la Bible nous dit? Bazoloba Jacob abandi opambola bana na ye, na sima bénédiction bandi kopambola bana, alobi wa liboso koma abebisaki couche na ye, abebisaki mbetu na ye, abimaki na concubine na tata na ye. Tata alobi yo kopambwama te, oyo ezalaki réservé mpo na bana liboso epa bayuda, yo kozwa yango te. E Bible zoloba mwana tikalaki bongo, toye komona na mwana ya mibale pe misato, tata alobi nalakeli kanda na bino bozalaka nango mabe, parce que akoza kanda bokendaki koboma bato bayaki koviole ndeko na bino ya mwasi Dina. Et la Bible dit tata ntango asilisi epa baoyo bazalaki ya mibale ya yanaleki, ake sikoyo epa ya 4e fils olia lakele mabe. La Bible dit abandi oyebisa ye, alobi Juda, tes frères te célébreront. Elingi koloba Juda za lokola batu nyonso te, eza na makambo ifo esalama na kati ya Juda oyo bandeko na ye bakocelebre. E ake alobi ta main ekozala likolo ya nsima moto ya banguna na yo. Nde place problème nanga nalingi nalobela yango wana. Alobi ta main sera sur la nuque de tes ennemis, les fils de ton père se prosterneront devant toi. Azosuka wana pona ton. Alobi loboko na yo ekozala na nsima moto ya banguna na yo, pe bandeko na yo bana ya tata na yo bakogumbamela yo. Eza profesi mobimba o Nzambe azoyebisa yo ke makambo elelisaki yo lobi Nzambe akopermettre yango eleliso lelo te. Nzambe azopesa pouvoir likolo ya badomination oyo edominaki yo lobi. Par rapport ya domination nalingi tozwa na verset biblique moko place oza ozotanga livre ya 1 Samuel 17 tozobanda na verset 40 tokokita nango kino na 50. Nous lisons la parole de l'Éternel. Il prit en main son bâton, puis il choisit dans le torrent 5 pierres lisses et le mit dans sa gibecière de berger et dans sa poche, enfin sa fronde dans la main, il s'avança contre les Philistins. Les Philistins s'approchaient peu à peu de David, et l'homme qui portait son bouclier marchait devant lui. Les Philistins regarda David, et lorsque l'aperçut, il le méprisa, car il ne vit qu'en lui qu'un enfant roux à la belle apparence. Le Philistin dit à David, suis un chien pour que tu viennes à moi avec 2 bâtons. Après l'avoir maudit par ses dieux, il ajouta, viens vers moi, que je donne ta chair à manger aux oiseaux du ciel et aux bêtes de champ. David et Dieu Philistin, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et les javelots. Moi je marche contre toi au nom de l'Éternel, le maître de l'univers, au nom du Dieu des armées d'Israël que tu as insulté. Aujourd'hui l'Éternel va te livrer entre mes mains, et je te battrai et je te couperai la tête aujourd'hui.
je vais donner les cadavres du camp de Philistins aux oiseaux du ciel et aux bêtes sauvages. Toute la terre sauront lorsqu'Israël a un Dieu. Toute la terre sauront qu'Israël a un Dieu. Et toute cette assemblée sauront que ce n'est ni par l'épée, ni par la lance que l'Éternel sauve. En effet, la victoire appartient à l'Éternel et il vous livre entre nos mains. Dès que le Philistin s'est mis à marcher vers lui, David courut sur le champ de bataille à sa rencontre. Il porta la main à sa gibecière. Il prit une pierre et la lançant avec sa fraude, il frappa le Philistin au front et la pierre s'enfonçant. Le Philistin tomba le visage contre terre, ainsi que avec une fraude et une pierre, David fut plus fort que le Philistin. Il le frappa et le mit à mort sans avoir l'épée à la main. Parole du Seigneur. Voilà. Nalingi place ozobete la koloma boko makasi. Parole salinga bien makasi penza. Et la Bible nous dit David azotelema. Papa na ebisi, ça fait quelques jours bandeko na yo bakei. Mais place bake na zuina nous suite na bangote. Tata zo ebisi, est-ce que koki kokende na nous te? Po oluka na moyen tala bango na lambi mwa biloko ke no pesa bango. La Bible dit David a zu biloko na courage yake ake kokuta bango na champ ya bataille na terrain ya bitumba. Ayoki Goliath azo finga ba Philistin ba Israélite. La Bible dit ba Philistin ba bandi ko se monke. Goliath a telemi alobi bo bimiselombe na bino na kobeta ye. Chose grave lombe na bango bazalaki na ye Saül. Saül azalaki roi au Israël bango mo ba miponaki parce qu'azalaki mulai munene homme ya guerre ba yebi ye famille na ye mobimba. Nalingi na fongo la parenthèse. Nalingi na biso yo muto kendaka ko juger batu na ba apparence. Peut-être muto yo monaka elombe na famille na bino, ma réalité na misu na zamba za kelombe te. Peut-être muto yo bangaka na famille na bino, spirituellement zalaka na ye faible. Bible zolo ba David azalaki un jeune homme. Mutu moko aza na apparence moko ye lokote. Bible zolo ba tango akayo kika babani ko finga zamba Israël. Azongi simate. Parenthèse mususu na lingi na fongola. Ane oko permettre mutu a se moquer na zambe na yote. Ko permettre mutu a finga be fort ozo sala ba prière te. Parce que ba éviter le sambo yo sala kanini apporter la kayo. Ba éviter prière au sala kanini se memela ope na vie. Yango ko permettra te même na quartier, même na ndako no mutu a minimiser zambe na yo. Est-ce que copie en amen? Bible zoloba esika David azalaki, David atelemi azotuna batolobi insécration nani azofinga zambe na biso. Goliath azanani yaya kobanga apparence mutu te, kobanga arrogance na yete, kobanga pe ba mbongo na yete. Oui, ana mbongo aza arrogant, aza ba relation ba connaissance, mais devant zambo to obele la zelo otaza zéro. Na minute ozamba ko bende souffle de verticali le côté. Yaya kobanga apparence ya mutu azo combattre te, kobanga pe multitude na bango te, ko juger pe bango te na ba arme bango ba lati pour dire que ba arme na bango lekio na nguya. Bible zolo ba Goliath ngo sana. David a remarqué Israël ezongi simekimi. David a epsi bango bobanga eloko te, bomona makambo zamba osala. Goliath ngana oboma ye. Batu bamona David lokola mutali boma. Nangina bisa mutu moko atalaka munene likambo na ye. Amona ngo solution moko yati, amona ngo silipo na ye, akomi komite patepa, alobi naza komi pesa chance ya suka, ya mbaloso esimbite na tiki na ngana forcer lisusu te. Je vais te dire une chose, munene alikamu na yo eza munene par rapport à ndengo zomonela yango, mais Nzambe na biso aleki yango na munene pe na nguya. Il est capable kaka lelo lundi ya lelo le 10 apesa solution na situation na yo pe muto obo yango te. Est-ce que copie en amen?
kotala te problème ya séparation foyer na yo, kotala te problème ya stérilité na yo, komona grandeur ya maladie na yo te, komona grandeur ya bapasi na yo te, mais mona siko nzambe oyo aleki pasi na yo na nguya. Mona siko nzambe oyo capable ya kopia solution na basituation na yo, mona siko nzambe oyo capable ya korésoudre baproblème na yo nyonso. Bible zoloba David azopusana atuni bango mutu oyo akoboma mwana mobali ba opese nini, ayoki bato babanda obeta lisolo Saül alobi oyo akoresi Goliath, apreparele mwana ne ya mwasi, apreparele na bozwi, aobimisa libota nini nyonso na kibombo. Je vais te dire une chose, mutu nyonso asalaka face na ba réalité ba combat spirituel, récompense nango ezalaka. Zamba travaillaka na ba lâcheté, zamba travaillaka na ba faiblesse ya mutu alelaka kaka, ya bangaka kaka, soki aloti ndoto mabe ya bangi, soki amoni maladi bo ya bangi. Zamba travaillaka na bato ba ozaka, zamba travaillaka na mutu atiaka loboko ne na pati, alobi fona s'impliquer na likambo ezwa solution. Cette année zane a kozonga simate, Jacob a zoyebisa Judas, alobi ta main et ozala derrière, ta main sera derrière nuki ya bandeko na yo, na sima moto bandeko na yo loboko na yo kozala. Peut-être tu ne sais pas encore, déjà Zamba peut s'autorité pouvoir cette année que au dominer likolo ba puissance ya molili, likolo ba force combattre kabino na famille. Peut-être Nzambe ça peut sur makoki au dominer likolo sorcellerie, au combattre ka finance na bino na famille, au dominer likolo ba séparation, ba divorce, au dominer likolo ba force ka ko bloquer mariage na bino na famille. Mais tant yozo la chose ozonga sima pona nya sala. O papa libale la bisote na famille biso to ndenge moko ya baloso mobala ya sente ngaka ngala kende balo de non yo ba o sente te o bala libala honneur. Papa libalo et panza nango kaka na lembi okolemba libalo te, toi tu seras honoré parce que mobali wana yaki ko bala o te po yo kutana na soni. Bible solo ba David tango ayoki makambo ane pesi courage na lingo tala na grandeur abitumba te, tala récompense ezwa na sima bitumbo obunda, tala victoire eza na sima, grandeur ya victoire o eza na sima ya bitumba wana. David atelemi ake kolokota mabanga, Goliath amoni David aseki, alobi petit na omono za innocent, yaya na omona oza innocent, bato mokili ba lo boza innocent kokate. Oui parce que ba o juge en apparence, ba yebi okututala assemblée na catholique, ba bi okututala za kutuna zambete, okututala za mutu milangwa, d'ailleurs lobi kindumba na ende mutu bebi silibala na ye. Moi je te dis une chose, bango ba lo ba kindumbe bebi silibala na yo, mena sima ya bitumba na gloire moko eza, libala mutu moko ezo za la restaurer cette année et puis dans janvier oh. Et la Bible dit, tant Goliath azo humilié, azo minimiser David, David a que lokota mabanga, azui 5 pierres, qui signifie le 5 ministère de la parole de Dieu. Je vais te dire une chose, devant bitumbo zanango, pour réussir au paniquer, na lingi en toi, olata liloba na Nzambe. Na lingi en toi, ozana force à liloba na Nzambe. Vous savez, eloko epesa ki victoire et pas Jésus, ezala ki gêne, il y a 40 jours, 40 nuits à sala kite. La Bible dit na tentation na ye soko tangine bandeli, na tentation na ye. Bible zolo batangu Satan ko tenter Jésus na service azala kinango. Ayebisiye mibwaka ba ange bakoya ko joyo. Jésus bandaki ko répondre na l'écriture lobi, il est écrit. Arme le plus efficace pour renverser les démons, pour renverser les bazo telemelo bazo combattre yo. Chana kat na yo liloba na Nzambe. Nzambe azoyebisa Josué na livre Josué 1. Ayebise que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-la jour et nuit. Abando pese ba promesse. Alobi pour réussir. Alobi pour dominer likolo banguna na yo. Pour batu babanga yo. Méditaka liloba na Nzambe jour et nuit. Nangina tout na chrétien moko azolanda message yo. Nani atanga ratane fisque verset moko chaque jour.
mais au mona na Facebook na yo to na ba Twitter na ona biloko no salaka oza champion pe champion ya osala ba publication oza champion pe champion ya commenter ba bêtises ya osala biloko no so sala. Je m'excuse pour le terme, mais pose-toi tant qu'otanga liloba na Nzambe est-ce que sala Bible zoloba David tango asimbi mabanga Goliath abando sekaye. David abando poussa na Goliath alobi suis un chien po yela nga na nzete na maboko po bomangai alobi na oboma yo lelo na o détruire yo ya kobanga ba grimace ya esprit te ata so sambeli lelo esimbi te za grimace diable alinga la kiso koza na Nzambe te okomi na mesure olonga ete. Je vais te dire une chose devant bitumboza nango en dehors ya ko méditer liloba na Nzambe ozo connaissance liloba na Nzambe appliquer foi et bomaka misu ya bomoto foi etikaka siko motema ya mutu et bandasko ko expérimenter grandeur en Nzambe parce que la Bible dit la foi est une ferme assurance à des choses za ko monate mais démonstration makambo za ko espérer nyangina ebisa yo eloko moko soki na bitumba na yo ya ne otieka ka kondima Goliath wa bundisaki na 2021 a okoya au nom de Jésus. Et la Bible dit esika Goliath azalaki apusani azwa na alliance na lance po boma abwa ke la David akufa. La Bible dit David asimbi kaka libanga moko azwi yango a lancer. Je vais te dire une chose, ezana eloko moko erataka te makambo nyonso eko raté na vie na yo ba relation eko raté mais na ngina ebisa yo ezana kombo moko soko utiliser ngwane o eko raté te ko simba. C'est le nom de Jésus. Ya kobele la kombo anokota ne o koluka kombo tata mwasi tane o koluka kombo mama lekitane o ane o luka kombo na Yesu. Tant au bandaki verset on est bandeli l'autre fois na lobaki il faut céder barque na yo pas Christ. Pierre poisoa pêche miraculeuse il fallait qu'il a cédé barque na ye alobi sur ta parole je jetterai les filets, sur ta parole je jetterai les filets. Cette année médite seulement la parole de Dieu, utilise le nom de l'Éternel lokola arme ya vie na yo okwesa banguna na yo. Voilà la raison pour laquelle bazo yebisa mwana mobalo Jida ta main sera derrière la tête de tes ennemis. Tika Nzambe nanga peso pouvoir olonga bitumba o. Tika Nzambe nanga peso makoki olonga banguna na yo. Ko juger comment na munene ya problème na yo te mona siko Nzambe. Parce que je veux me limiter par ici pour na saluer le prière. Seigneur, pambola de konyo soit lundi message na lingi message ebo tambu makati na ye. Oui, je sais au pesibiswane o olobi cette année to ko célébrer le sambo nanga ezali lona lilobano kati na biso. Pesa biso posa ko méditer Bible jour et nuit. Pesa biso posa ko bango butu pe moi. Pesa biso posa ya ko tambola na nzela na omasi alola. Yawe pia biso pouvoir ko longa Goliath. Goliath so alonga ki biso lobi o memela ki humiliation lobi na vie na biso. Na pamboli ndeko nyonso o ya ko landa message au Père. Tika Goliath nyonso vie na ye a s'agenouiller devant ye. Kaka ndenga zui décision ya ko kabela yo vie na ye azui décision ya ko bando méditer liloba na Nzambe azui décision ya ko s'attacher na yo kolo a vivre miracle na vie na ye a vivre changement na vie ne au nom de Jésus. Zambo azongi saka mabale panzana zambo abotsaka mwasi azanga bana zambo abalisaka moto aluka libala zambo apesaka batu visa accordé pour sa motema na yo après média lelo zala béni na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tika Nzambe nanga pambola. HP Media, la chaîne qui vous édifie.